Oui, allô maman. Facebook c'est kataikala, ça c'est la côté de la radio. Nazongisi yango maman. Ah, ça va. Nana radio. Gloire à l'agneau, gloire au Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant, maman Zouamaï. Jésus-Christ est Seigneur. Amen, maman. Zouamaï, Marie de Jésus, toko bondela. Pour la lelo to sukina nandeko oyo, puisqu'il faut tout ça la prière, bananzambe. Prière et adoration de na lobaki na bino mutu na mutu nyonso nyonso bana na nzambe oyo azolanda biso na ngonga oyo toko sambela me tobondela nanu mpona mwasi na nzambe. Marie de Jésus tobondeli mama mpona ndeko na biso mwana na biso nzambe na bomo oyo asali ya bikamwa mai nzambe asala lisusu afungola bikuke nzambe oyo aye kopambola apambola makumisa masanzola ma prière au nom de Jésus. Nzambe na Kongo innocent na Israël na libota na Yuda ozanzambe topambola monene pe nzambe na mosanto na Israël onde kuba na biso perte kopambola na biso Jova nisi maya bomo nzambe na kati ya mwana no Yesu na Kongo na Yesu masiaperia pambola miya bikisa mesikola merci. Qui est la carte ensemble, il y a beaucoup la carte à prison. Amen. Et Dieu moi le combattre le comme ça le matin ensemble au nom de Jésus. Amen. Merci. Amen. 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 Ndeko na biso ya mwasi soki ya mobali tolobaki tosi tokangi nzela me toyambi oza na kati topesi yo maloba. Numéro soki na 37 ya France. Biso ya mwasi soki ya mobali tolobaki tosi tokangi nzela me toyambi oza na kati topesi maloba. Numéro soki na 37 ya France. Nzambe apambola yo mama Jésus-Christ est Seigneur. Omelama ino pendant 3 jours. Merci maman. Pona lelo tomeki kosuka boye bana na Nzambe. Bana nanga bosopani ebele boye nzela tosi tokangi te blessing. Namoni blessing, namoni Solange, namoni bana nanga me Nzambe na bomo Yesu. Aya o Nzambe oyo. Topesi yo maloba. Boza bino 3 nazozwa bino nyonso tout 3 problèmes ezate. Topesi yo maloba Solange. Maman États-Unis. Maman États-Unis. Ok, na opesa maman, merci, que Dieu vous bénisse. Maman nangi pena loba. Ona na ndoto o lobi ke soko olali oloti ndoto ke voiture. On yo conduit voiture ekufi. Lelo na ebite pona prière à lobi tozalaki. Lelo na lali na buto lelo na lali na bate kufi na moni mutuka efweni la efweni na mini mutuka efweni befani na bani kufunga na chetu le papo na chetu efweni kende après na moni mutuka tele mutuka ikole mutuka tele mutuka na tali na zui na che na parke mutuka le na parke na talabo na moni papa Papa ya boti yo. Papa ya boti. Lelo. Lelo. Lena kiti sikoyo. Namoni mwana nga oya liboso ya mwasi na pembe na eboye
ase net azo simbe net na liboko azo simbe net na liboko côté na Paul awa nga skole na muna ye na bi papa yonga na pekita okoki kosimba bana na ngati te nani apesi yo permission osimba ye nani apesi yo permission leka na loko abakotrampe azotrampe bamoko na ye nazwi maboko na ye nazongoli maboko pamoa nazwi maboko ni mama nazuka maboko ni nalingi papa ye moko na ye le na lingi na kingo ala kwei na mabele kwei na mabele bamoko akome mama zelanga na confesse oya benga ngala mama zelanga confesse ne na tabu omuli baleki ni balo bafupa ngamna bomati oya mutaya ya mubasi ngamna bomati ope ya mwasi wa ukoka ngape na bomati ya ngwana na nini na sokupe ne okaninga bo mami na boya kupa ndaso na video de na pekisa makambo ozo yoka kaka te bamona sutuka bo ata ana la misère sikoyo des jours oyo mwana nga dosana za bien te mama le mwana awuti classe aye lobby ezaki boso avant-hier awuti classe aye mwana za bien ezaki bandu ezaki jeudi mwana ye mise teni azokukuba te na bi bon problème ezaki zoka maya ngolo mais la maille au cas il y a na juma na bondi na juma pesi ali abi mama tini na kulala na zuka ok et là na lambelo au niveau de l'eau surtout abi mama donne moi na c'est le mot ali abi na je me sens pas na kindogala abi ok aye pe na jeune petit nous côté na bondi na bisene kisi o mutu sala kia na ebi mwana nga zo na kisi azo milande na kilana yo zo sala kati na mwana ta na butu ana pe na lali te priya na ngaka ndenga sana ndini na sali na kinisi na tongo ka boye nga kutu na zaina na lamu kite ngabo mobile na ngai na tumi le mobile na ngai la mutinga Solange boni mwana nga pe ka kula mtambe zo la mtanga bo a vote terre ila ata bien a obela nitu biko lobby prière ya lobby le to zo ponde na tashi na kuyana bisene onyo so zo simba mwana na kai alonga te na tiki mwana ngala maboko amen na pota ke na kimba na bote na ndako bara mobai na ngabala kinga na ebite na zo simba mwana kai na ebite Yesu yo kaka buza na bo yo mto ye mwana kai yo mto pesa kinga hiyo ngape na yepo zo teka kutande amen nengana matango matima na matika le odobika kwa na biso amen so yela ngato ya ona mati na ngomba na ekufunga kaka mawa ya nzambe amen aswa kutenga nyoso azala protection tota ya bana na ngaya mobali na ngaya nga ya ona mati. Merci maman. Jésus-Christ est Seigneur. Ton rédempteur est vivant et zala qui clair. Nzambe no asa longeli aussi tout tango akwei. Soko moni déjà nemia yeki ngana akwei. Donc cela veut dire victoire ezana kana. Ma bondeli na mama ekoisi. Marie de Jésus to kokene ko senga protection divine. Ko senga te ko kiti sa po ya matiri ko la ngomba. Toko kiti sa protection divine puisque mon okwanzambe les kiti sa protection divine na mwana wana na mama na ye libota mobimba. Petozo kende ko tinda moto molimo mosanto. Onga lingi sous ba black de. Moto molimo mosanto ekweya na kaya Goliath. Oya zo luka pasi misère. Tozo zong c'est un retour à l'expéditeur. Et pas à Goliath na every chose à l'écraser. Prions au nom de Jésus. Éternel Dieu tout puissant. Voilà nous yon zambena bo ya matili ko na ngomba aye ko kwa na makolono zambe dans le tout puissant de Jésus dans le tout puissant de Jésus c'est notre mono kolanga na mono kolonga zambe ko ko ke la bona ko réclamer makila sora ki zambena bo mo kolo la bango maso ya moso ya mobali ya zambe limbisa
elimbisama makile sopa na nzambe mokonzi couvri bano pete couvri nzambe tokokitisa kembo na nzambe kolona mwana otata ekita nzambe na buka toke kofrape avec moi moto abolimason toekwela goliath nyonso ebi système aténèbre place de la sorcellerie famille apekwa moto moto etumbaki gomoro national perimaya na kombo na yesu nasepelekele kobebisa nango nyosabosatana Christ armée céleste de branche na protection divine Père mon Seigneur Jésus. Merci l'homme de Galilée papa, nous avons prié avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus. Kamatamaï maman na kombo na Yesu Kristu nzambe na bomo ipene keko belela lizibe liyo nzambe na bomo ipene gloire lizibe zali yo père de gloire Seigneur sibi mwana mai na maboko na Seigneur lo bokono na ngoya na kembo mayo Seigneur Jésus komela mwana wana tata mbindo nyoso be echola père de gloire loko moko ya mabe kosalete père de gloire nyoso ezali protection voutement dans le nom tout puissant de Jésus echola na kombo na Yesu Kristu amen. Opese mai wamba misa tu mama obenga ngato solo la le reste. Nazo pesa numéro. Merci maman, que Dieu te bénisse. Merci, merci bana nzambe Jésus Christ Seigneur. Bozala ki 3 na kati ya ligne bozala ki 3. Jésus-Christ Seigneur, ceux qui besoin landa rapidement, tokine kokota na libondeli, to sala libondeli, action de grâce, ya prière, ya souka bana na nzambe. Jésus-Christ Seigneur, bozala ki bino misatu ne bobenga ki ya WhatsApp azala ki na chapeau ne na mutu. Mama ya chapeau benga biso mutali boso penzo benga biso ezali yo. Soko zo landa biso tozo nzele ya polele. Nzele za polele opesa requête na yo Jésus-Christ Seigneur. Notre rédacteur est vivant et puis de comme sous sous la France numéro 33 Jésus-Christ Seigneur ton rédacteur est vivant Nzambe apambolo mwana nanga Jésus-Christ Seigneur na peso maloba Lisette. Bonsoir maman. Bonsoir ma chérie, que Dieu te bénisse. Lisette ne quitte pas. Hein? Oui, allô, numéro Soukina 70, il y a France. Oui, allô, maman. Oui, maman. Bonsoir, maman. Bonsoir, ma chérie. Jésus-Christ Seigneur. Maman. Maman, Brigitte, maman. Namoni numéro no moni na bengi salinge sengo tita ona moni bona bika ko ye kokumisa nzambe no po asala gane kaka. Lelo baba, tu na mati dikola ngomba penza na ye ko dénoncer diablo yo. Mama langa na mboka kini mama akotsa visa mbalo yo soki combien to bata 7 ans au visa na pour mama na ya. Mama na za ka bloquer ba ma problème ba problème. Balo to kontis mutu moko zo sala démarche na kini. Mais faut mona ba papier ba zo senanga habité na za nzambo ya sala ka bika. Amen. Nazo mata likola ngomba nzamba bikamo akota likambo mama na ya visa. Amen. Nzambe wana pesa visa penza kinuko touche mitema bato wana kuna mama na pazwa visa ya na mboko. Amen. Azobela. Amen mama. Namona ye depuis na nalo balisusu mama nangana lo bakenzamba yo kila mawa. Mama na ye ko vanda na zoko landa ka radio na landa radio na zoka ba makambo ibele. Ngana zakina bitidi mama bana omonika bana wa poto mama ba yo kila biso ba parente. Soki mwana kaka alobi na ngali kambo mona na sepeli te na siliki na bi yo ko bonga te mama. Na yeko vanda mama na mivandi na bita musunga mona zandoki ya bana nga. Parce que na mona bana na ngate na yebisa ki mama bazo tourner kakaron. Bazo tourner. Ya mona bi nzamba bikama libisa nga malobo nga na koloba.
na ibite na kolo bango na mabete na tanda ka beba na bazalaka mona na bimisi liloba wana omoni Brigitte au babysit ça ne sert à rien à bonde là puisque nengo lobi ke oye pa nzambe ozalaki no koloba makamwana na ndenga mabete na ndenga passer simple donc ozo minimiser makambo zo pa nzambe ba yaka bongo te ya mama yokali kam nga ngina loba noma omoni bo comprendre ka langage nanga quand je vous prêche la parole soko mati liboso nzambe bikama donc oye na connaissance ya likambo moko donc il faut à la bref maman grâce donc munoko nange loki bana nanga parce que biloko nga nazalaki ko bimisa pona bana nanga mama na ko loka bango mupepe wana de moi yoki akamati lelo bana nanga mama na ko dénoncer yango bref soki ozoloba neti soki oye na tatonnage nga na obondela te mami ndengo lobi mama na yevu mako monoko nanga oiza ko bimisa maloba ya ba loko tango mama sope siko yo uti olobango siko très bien que tu as parlé que boko bongate est-ce que lobeki mona ndenga black puisque olobeli na kati ya kanda obimisi yango yo mama tango susu mwa kanda eza pena na kati te mais tango yo obimisi yango nani ayoki nani akamati yango nana yebisa bino ndenge nasukisa moninga nanga moko azalaki na mwana kaka moko ya mwasi mobali asaleli momengo makambo tata moko ya mokongo asaleli aboteleka mwana mwasi wana bi soki oboti mwana mwasi me mwana mwasi wana apesanga mwana na lopete bo na bondoki ya moi makasi alobi virna ebembeno kufa ta kokufa bakundo lelo chwala elenga nakenda nango na nzungu wana batikaka wuf babengi kaka mwana wa 2 jours après la classe mwana makile ko biba na zolo yaka mba mama leka bwa landa koma na urgence ye wala bakomo talise morgue na kati ya moi bo limbisanga ba mama nebi keza pasia ebembe na yo kufa ta kokufa bakundo lelo. La fille est partie, hein. Tata Mukongo a kufa na ye donc na mbongo na ye na makamune nyoso tout ça donc c'est ça moi ça tika comme beta et bembe na yo kufa ta ko kufa ba kundolelo kyo siko tango yo mati tu as compris que koza la bana ona ba baby appartient oyo za ko bimisa petango yo pe nzabe mama yaka kitalela boka ba Dorcas Victoire te Dorcas Victoire boka tango matana ngaslo wa makamba bondoki na ye. C'est ça la sorcellerie, c'est ça. La sorcellerie familiale, c'est ça. La zone c'est le maloba maman. Bon, on a outil koyeb sabino ke biloko misatu ngana zala ko pesa mutu pona zo bien bien libosoni. Falanga. Maman, ce que ça, bon, tout le monde est papa. Hein? Ce que ça impidique. Mon sous-soir, on sait qu'il ne va pas en bongo. Hein, maman? Mensonge, c'est les dragons. Lucifer lui-même en personne, mon okono mensonge. Mais, aux azabolo devant ça. Mais, azata kuna de libo de l'union salo sala pamba. Le vende oye bo sosola. Zabe ba mona kozo sala moins fort. Ya kotika moi le kutango. Nana na bana nanga onga na senya na lakisa bango na physique j'enseigne aussi la parole et puis la physique na ko bisanga bébé gymnastique ngana na bana na senya bango mama surtout que maman songe na lakisa bango to ça la gymnastique elle batela lolé mona tozo kenena bi elle ozo ken di ozo contrôler lolé mono ti 12h o contrôler lolé mono ti 18h na conseiller bino si tu me connais, na bino na conseiller bino tango zoko ko sala gymnastique alole mwana ti pete on a lopete on a pas au bandasiko po bimisa monoko no bimisa likambo zo contrôler est-ce que parce que les mensonges c'est les dragons Lucifer tango mutu lole mona zala lokuta prière non makambo no so zéro yo zawa no zali penza donc ozo représenter serpent ancien dragon o mona loboko na nzambete prière non kozalaka ndile soki leka ezobaluka beli kolo ezobaluka puisque lole monini yango wana mama nanga tango za na kanda ko pousse osala n'importe quoi poka makambo bebe kanda yakaka mpona kobebisa makambo po lion ti ya bikisaka te tala na lion moni lion abikisi motu tala lion epoli ndenge wana kobanga ki o papa eloko te akobanga ki oyo Obama non akolia
aya kati yo penza memi yo kati yo akei no mobimba donc yango na mama kanda eza eloko mo malamu te nazo selo maloba Brigitte kasi yango mama na ye nzamba yo kama wana nyonso wana pardonne ngai alimisa ngai mama alimisa nzamba bikama na ona bandolo balikola bana ngai ngamoko ta musuna ngai moko na ndoki bana ngai mama olobi ngai moko tango mususu donc c'est compliqué ngai moko mama ngai moko yango na ye liboso na nzambe ayokela bana na nga mawa akota bitumba na bango wana nzambe akota ngo na leki lelo na paki na kuzela na zenga na benga bato bazokota na nini na benga bato bazokota yango na mati Brigitte mwana pe mama tozalaki na bandeko na biso banda kokufa bakata biso pe banzoloko ya famille baye biso nyonso libota tu famille mobimba bakati biso banzoloko tata leki na biso moko tata aye akati biso banzoloko alobi eza protection mpona bana bazokufa pe na leki nzamba yokelaka wana biloko wana nyonso na ye koyoka ngo siko na bi kolo sokola nga vraimen na makila na yo nzambe na bandeko na nga bakataka bango nzambe ayokela bango mawa batiaki bino biloko nini ntango bakati bapotamo namona toyebi peta biloko yango te mama bazoyaka na bandako balibote etombo kaka famille nyonso kaka mwana koto akufi azoya na biloko na ye tozoyeba yango mpe te ezaki nini akati bino banzoloko apakoli bino na motu akati bino banzoloko azopakola tomona te nayebi mpe biloko yango te mama soki ezaki eloko te yo oyebi te mais ezaki couleur nini eza mpona prière te mpona facilité tâche ya prière yaki pembe biloko moko boye ndeti bapuse ya pembe boye azokopakola bino nyonso ezaka bapuse ya moko ndeti ya pembe bayebisi bino babe eza protection mpo bokufa te wana papa leki papa kulutu bie papa leki non ezalaki tata non ndeko ya mama noko ezalaka ndeko ya mama azalaki kulutu bie leki na bamama ye vrima leki eye nde moto asalaka biloko tata na bino na mama na bino bazalaki d'accord parce que bazokata ngo libota nyonso libota nyonso bakomi na ndako ya mama oyo bakati bakei na ndako ya mama oyo bakati siko ozodenonse nini mpo oza liboso ya nzambe yo moko fo oza na connaissance eloko yango obengianga nini sorcellerie familiale wana sorcellerie familiale mama nyonso basala biso biloko wana eza sorcellerie familiale nga bayokela biso mawa kita mawa na ye vrima na kati na bandako na biso na bandeko nyonso bakata biloko wana amen ozwi mai Marie de Jésus Dorcas Victoire tosuki na ndeko tosuki kaka na Brigitte azwi place ya bandeko bozaki de Zambe na Marie de Jésus Zambe na Dorcas Victoire Zambe na Tata Mos Zambe oyo Nzambe Yvonne mokonzi na elonge Nzambe Astrid Mbia Nzambe wa Chantal Muchipai Mfumwe Nzambe wa Jean René Père tata na koloba ni mokonzi na kokamwa mwana no ya ekolela Brigitte ekokwea na makolono Nzambe na lola Monsanto eko dénoncer la sorcellerie familiale Père de gloire eko dénoncer mbindo mibondo nyonso nkolo na bilaka o Yesu merci Monsanto na isa oza mwana komela mai Nzambe kosukola tona mibondo tablia komela sana sona mobali sorcellerie familiale bana na Nzambe banso biso banso lokola moto moko tozali kokende liboso na Nzambe kokende kopambola Nzambe nasengi na bana na Nzambe banso tozokende kopambola Nzambe
tokende ko adore nzambe bala na nzambe tokumisa ye tokende ko pambola ye topesa ye bakombo kitoko ebongi na lokumu kembo pe masanzoli po ete aza nzambe. Bala na nzambe banso. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant. Nakanga ki micro po oyoka ebino monde ni micro ya mama na biso ezus esali kambokuna. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant. La man caché puissant azan nzambe akotika la nzambe. Mokonza kokamwa azali nzambe bala na nzambe tozala concentré. Tokende ko pambola nzambe, to pambola nzambe po ete nzambe aza malamu. Bana na nzambe tango nzembo ezali koyemba bande ko babolingo tokumisa nzambe pona makambo nyonso ya minene oyo asaleli biso. Zabola ndimaka te me biso tondimaka te Yesu azali nzambe. Zala concentré banda ko adore nzambe tango oyoka nzembo azosala ezomona naye tika tembe. Mwana na nzambe nyonso oza na offrande na oya action de grâce. Bana na nzambe zwa loboko na oya droite. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Simba yango. Ceux qui posent yango sur place ite simba loboko no na motema. Simba loboko no na motema bien-aimé soko zango tolobaki mutu nyonso aya se présenter nango na lobela nzambe nanga likambo. Simba sacrifice na yo ya offrande. Simba yango bala na nzambe Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant, azan nzambe akotika la nzambe abongi na lokumu. Alléluia. Mon santo na Israël le kosina libota na Yuda le roi des rois. Zambe malamu talabana na nyonso de partout mokonzi na koka mabaye batosi nzambe. Mokonzi na koka makondima kape kozala ne sengo. Ya kozala likambo ata motango na anangola maboko te bolingo ne pe kondima ne pe engagement na ye. Yo yebi kati yo yebi libanda sene kende na kopambola mwana no moko na moko. Kende na kopambola mwana no moko na moko nzambe tala mwana na kati ya Tunisie ya mobali. Halobi mama na ngana zo kita na Belgique. Ngana zaliko ya si s'agit télévision na biso, radio na biso yokana na niveau international bako lana ngotina ba télé koza malamu. Et puis anglais na français to koza limité te na ministère lokana lingala nkolo. Pambola ye nzambe na bamo. Pambola ye Yesu Kristo alléluia. Santis koya baika. Urakashe kebashi. Tibera kakati bisku. Rabash. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Alléluia. Kuriashi kababa. Rombo. Rombo. She. Kurasatis koti. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Obrigado. Obrigado, Jesus. Merci, Seigneur. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Le bon konon zambe la bon way yaglo. Tidesko baskai kobe. Tidesko biko. Ubena bashan. Alléluia. Alléluia. Zambe la bon moy. Zambe la bon moy. Yesu, merci. Merci, Jésus. Moi, non, moko la moko kango la mi zambe. Moi, non, moko la moko siko la mi zambe. Tata mi mbonde kwa iba prison kwa zambe. Mire kwa iba na no babi mi père de gloire. Na milangi na banjungu bipe inyoso nzambe na bazamba. Na bibale nzambe. Na kata mabumwa banguma père de gloire. Système nyoso. Mimbondo na kata système nango nyoso père. Kwa détruit biso nzambe to kangola mi père. Merci pour la vérité nos pères qu'on franchi bana no Seigneur na kata compte. Merci Seigneur pour la kotambusa biso na kata Jesus Christ. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur parce que nous sommes sauvés mon Dieu. Tu nous as libérés Père. Nous sommes bon dans ma société familiale
kwei père mimbondo se kwei nzambelo qui n'est pas bon que l'homme soit seul. Merci pour ma mariage, merci pour ma restauration à ma couple, merci Seigneur pour être chômage kwei, merci nzambe pour être chasseur se kwei limitation peut garer me kwei nzambe tata yo keko déchirer la attestation de décès ma certificat de décès ma carte forte ma certificat tout et kwei eziki nzambe na mon père de gloire toute alliance ya ma mari de nous femme de nous toute mariage doctrine et kwei na komone so bimisi bana no biso obimisi biso obimisi tata mabota na biso na kata ténèbres nkolo. Merci Jéhovah Jireh, merci Jéhovah Nisi Mokozi papa tika etenzambe mwana no mona moko tosi liloba oya bimisi gra action de grâce les nzambe papa ganga e ganga nzambe atato monite beton dimi per to rendre action de grâce pour être totato nzambe. Merci mon santo na Israël, merci Elikiaba santo Jéhovah Jireh aux nzambe kuma mano Yesu Masia ozanzambe netola mano liziba na bomo yo zanzambe na futa yoni ni papa na nelo kwa kofuta te père de gloire na nelo kwa kofuta te bana na nzambe tozeli kwa kine kobira mwana pate toza kwa kine kobira mwana pate bana ndeko babo lingona zana posa to sepela to bina mwana pate puisque mwana pate za mwana zole lengo. Alléluia. Yesu azamalamu. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. La manne cachée est puissant. Azan Zambé. Arotika la Nzambe. Bana Nzambe. Nazope Sabino numéro États-Unis. Numéro États-Unis. À moi si Nzambe za 01. Oche 315. 88 47 7 Nasuka. Donc pour Nabino bato ya Amérique. Peut-être n'habite sur Bochaka 01 mais numéro angoueza 01 315 entre parenthèses 88 477. Pour Nabandeko ya Suède. Borobenga mama na bobo 00 bon na repesa ka nebiso tobenga batalibanda 0046 73 64 42 39. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Nazulka numéro maman Francine pour la Irlande. Pour la banane Irlande, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. La manne cachée puissant. Yesu azan Nzambe, akotika la Nzambe. Pour la numéro ya Belgique. Nangai na pesa bino numéro à Belgique ya maman Jacqueline mais a déplacé muke ce qui bobengi kana numéro nanga mo maman la bino y a pas de problème na osala et rapport nyonso. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Maman Francine s'il vous plaît maman pour na ko gagner temps soko koki kotinde langa numéro Erozamala mon maman pour na to libérer bandeko maman Francine. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. La manne cachée puissant azan Nzambe. Akotika la Nzambe Yesu aza malamu. Mozalisi na likolo na se aza bien. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant, la manne cachée puissant. Yesu azan Nzambe, akotika la Nzambe. Asalaka makambwele kela kabato. Maman Tsengi atayo kokotindelanga numéro na o rapide s'il te plaît maman. Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant, la manne cachée puissant. Bana Canada, boza déjà na numéro pe bino problème ezalité. C'est bon, maman nabiso Marie de Nazareth. Azali wana Yesu azan Nzambe.
Numéro ya maman Francine ezali pour na biso batalibanda ezali 0035 0035. Numéro na opesa bino bobengango, c'est la même chose. Nemona numéro ya maman Francine yaka ndenge moko 0035 botie 38 72 23 0381 0035 botie 38 22 12 881 881. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Yesu aza malamu, mokonzi akokamwa aza bien. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant aza Nzambe. Bana na Nzambe nyonso bo baza na Hollande. S'il vous plaît, bana na Nzambe nyonso tu bo baza na Hollande. Bokoki kobenga numéro oyo 0031 69 79 25 397. 0031 68 79 25 397. Bana UK. Oh non, nakoloba pona action de grâce, hein. Bana UK. Gloire à l'agneau, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. La main cachée puissant, Yesu azan malamu, azan Nzambe. Yesu azan Nzambe. Bana na Nzambe baeboza na Brésil. Bana ya Brésil nyonso bokobenga numéro oyo 0055 11 94 34 30 228 0055 11 943 43 0200 0228 0228. Merci maman namoni yo. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur. Pona bandeko nyonso tu ya. Alléluia. Yesu aza malamu. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. La main cachée est puissant. Azan Nzambe, akotika la Nzambe. Nazomona numéro à patience T. C'est la même chose. Jésus-Christ est Seigneur. Namoni okomelinga bande kwa France. Bokomelinga nazoluka numéro. Komi tungisate, c'est la même chose. Ata numéro à Clémentine. En attendant, c'est la même chose. Moi, si Nzambe Clémentine, numéro nezali 00. Bon. Pour na bato France 06 24 82 13 12. Numéro ezali 06 24 82 13 12. Nzambe na makambo na ye pona Allemagne. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. La main cachée est puissant. Yesu azan Nzambe. Pona Allemagne, nazopesa bino numéro ya Allemagne.
numéro Allemagne ezali 0049 152 17 558 659 0049 152 175 58 659. Maintenant osena bana na nzambe numéro ya Allemagne na ngina pesa yo kobeta libaku te soko kobenga obengi après à partir de 19h. Numéro osoko bengi 19h aux yeux ango 049 152 17 558 659. Bokozwa directive. Ceux qui bobengi akopesa bino directive moko. Alors bana na nzambe na kanisi bino nyonso tunde bozali wana numéro ya Suède na sina lobi na bino 046 73 674 32 39. Je répète encore pour le numéro à Suède 046 73 674 32 39. Numéro à Hollande na pesi numéro à Italie. Aïe aïe aïe. Louisa okoki kotindelanga numéro Louisa tindelanga numéro Italie. Aïe aïe aïe. Eza pona ko faciliter bino tâche bana na nzambe. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Merci, merci, Jésus-Christ est Seigneur. Yesu aza nzambe akotikala nzambe. Mozali na likolo na se aza nzambe akotikala nzambe. Il est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Aza nzambe akotikala nzambe. Pona bandeko ya. Pona bandeko nyonso ya mboka Suisse. Bandeko nyonso ya mboka Suisse. Numéro ezali 041 78 717 39 88. Bande kwa Suisse numéro ezali 041 79 717 39 88. Soki par hasard bana na nzambe mitungisi ezali pona kokende rapide net sikona moni bakomeli nga na bana ya Irlande bokozwa ata 0 na pesa ki numéro ali boso so contre ezali boko benga na 035 19 23 031 391. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Na kosenga na mwasi na nzambe. Na kosenga na mwasi na nzambe mamumbia. Soko koki kotia numéro Jésus-Christ est Seigneur. Nzambe apambola yo. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Yesu aza nzambe akotikala nzambe mozali na likolo na se aza nzambe akotikala nzambe. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, il est vivant. Aza nzambe akotikala nzambe mozali na likolo na se aza malamu. Bana na nzambe bomi betisa libaku te na bandeko mosusu oyo biso ya mboka na Canada na kanisi boza deja na bien bino kuna boza na bino deja organisé na solaki na Marie de Nazareth
Donc il n'y a pas de problème. Jésus-Christ est Seigneur. Naebite bamboka o etikali soki par hasard. Nzamba sungi biso bala na nzambe mardi lobeza mukolo na opema. Topema muke mardi na kasi na opesa bakombo. Mais problème ezate soki komi tungisa te soko zana mwa renseignement lingoye ba okoki obenga neti na bandeko nanga bana nanga nyonso tu ya Belgique benga nonga. Eza ndenge moko c'est la même chose pour ndeko na biso azali te mama na biso azali te aza na déplacement ana Kinshasa boko benganga eza nango ka ndenge moko. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant, la main cachée puissant. Napesi maloba epai ya Marie de Jésus okobon de la maman pour na clôturer. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur. Bana na nzambe nzamba simba mitema na bino. Bon, rendre action de grâce ya nzambe tozana makambo mingi o esengeli ya misala na nzambe na kati na elanga na ye toza limité na langage na langue toza kaka message suki na lingala tolingi to évoluer bala na nzambe na interprétation ya anglais interprétation tolingi to sala mwelo komo spécial to ba vidéo na biso ezalaka mutazo mona nga na zolo ba mezolo ba anglais ezolo ba minoko ebele e ozamala en plus toza na projet ya livre bikamwa il faut to koma bande ko ba bolingo nzamba pambola mombu na ye papa na biso mambo asasali ba démarche ebele bala na nzambe mais ba démarche wana eko accompagner na misolo neti livre ba démarche de Jézali ba tonne faut qu'on motiver ba le quoi tous a besoin d'ici fin de l'année to bimisa livre ata nini volume 1 faut qu'on motiver tous a makamu mingi bala na nzambe talaka ne ba to bazobika tous a limité biso moko kana ndinga na biso yango na tous a na posa to s'organiser bo soutenir nzambe e kozala mala mata yo moko mutu moko o toti sali na moto morobi mama nga nzambe alobi na ngana sali ka musongolo pakala ekozala malamu mingi ndenge na bandeko na biso momo basalaki eloko ndenge wana nzambe apambola bino. Marie de Jésus okende kobondela mama mpona clôturer nde tokutani mardi tokokutana bala na nzambe na 21h30 comme l'habitude et puis na kopesa bino programme oyo tobongisi otozo banda semaine oyo ya lobi. Que le Seigneur vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur. De tolali na kimia Marie de Jésus au bondeli pour na clôturer to kanganzela nzamba pambolo masina nzambe. Merci maman. Moyenge bene kosi na libota na luda elombe to pesio merci. To pamboli o nzambe poto moni lo kwa korobate papa na manso yo sali. Biso bana batonkolo to ye ko pesa yo action de grâce ko bete nzambe merci. Merci pour la mineno yo sali nkolo to kiko somba yango na motuya ya mosolo ya mokili yo te nzambe. Papa to pamboli yo po yo bimisi biso na kati na nkunda nkolo. To pamboli yo po yo lobeli biso mingi nzambe. Otalisi biso bisika to kufaki po kangoli biso nzambe. To pesi yo lokumbu biso bana bato papa to futa yo nini na tango soki yawe kozongisa merci na mboka na yo te. Oyende bene. Merci papa to pesi yo lokumu. Nzambe pambola mana yo pona mwana moto nyonso. Oya lobi ete nzambe na ngai na pesi action de grâce na nga pona makambo minene osalelinga. Eza bande ko na biso nkolo bazuli kanisi ya kosala lelo to lobi nzambe. Bokonzi to pesi yo merci po yo kango la kosenga kabiso eloko te nzambe na mawa. Merci santu na Israël. Opesa kabiso guérison ya ofele. Ozo longola biso na kati na kufa nkolo na bombo. Na bolingo na yo ya nzambe pona biso bana na bato bo santu neto lama. Merci nzambe pona nyonso osali papa to pambolio to bietenza na bamboka musika e paini bandeko na biso bakutami nzambe yo kangoli biso nzambe na kati libota monene ndenge tozalaka nzambe totondisa mina esengo papa pambola mulumbu na yo oyo zali ko utiliser butu pe moye nzambe kanisela ye nkolo na bomoye kanisela libota na ye nzambe na nguya kanisela mobali bana na ye nzambe na bomoye mosantu na Israël sopa nkembo na yo likona muumbu no nzambe tondisa depo na ye Seigneur Jésus. Merci nzambe na bomoye oyo ndo sepela kinkolo kopona ye nzambe na bikama pote na nzela na ye yo loba biso to bika nkolo na bomoye. Merci nzambe to pesi yo lokumu elonde
to pamboli yo nzambe na bikamwa oza nzambe okotikala nzambe wana ekola na biso nzambe na bomoi na yebi tokolobela biso okofungola biso miso tomona lolenge nini tokangolami okofungola biso miso tomona nzambe lolenge nini papa bisika nini yo bimisi biso nzambe Yesu merci po atako miso na biso eboni te me tondimi yango parce que oyo loba kosalaka oza mwana na moto te merci nzambe na bomoi opambolama lisusu onetolama mokonzi na kimia makila no ezinga biso tola na kati ya kimia nzambe na bomoi ntango tokolamuka mosantu tokopesa lokumu oyo noza mobateli oyo ya solo pambolama libela na libela oza nzambe na biso ya lelo lobi seko ya mikolo nyonso kino bomoi na seko na kombo na Yesu Masiya tolobi amen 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 alléluia amen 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 Jésus-Christ est Seigneur, ba au revoir, ba bye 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 bye. Nzamba pambola bino, Yesu azamala monde to monani mardi. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la mal caché puissant. Bye bye oh, Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia, azanzambe.